nyonso ya magazine komi eza moko oyo abino oyo akozwa information na source me nayebi kengo bato ebele baokamwa komona présence ya mwana mboka honorable Eliezer Kambo atika deja mosala ya journaliste me aye awa parce que azalaki na déplacement koyoka kate oyo ekweli RDC koye awa tosertrouve na église ya moko oyo aza mwana mboka oyo asalaka mosala na ye paster Kabundu Alesa tokotuna ye mituna mpona nini chaque fois ezalaka toujours mwana mboka Kabundu Alesa asalaka makambo lelo tolamuki totani na bareseau sociaux keno président de la république aza moko oyo après 2 ans akozwa masasi topréféré kozwa bachaîne en ligne te tozwa ye moko oyo aza fotokopi te totuna ye mituna mpona nini abimisi eloko wana na moma oyo mpe mpona nini ayaki koloba yango kaka na église mpe mokolo ya lusambo mokolo ya dimanche yango mituna ekozala ya biso biyano ekozala nde ye moko prophète Kabundu Walesa mwana mboka mboti merci kozali pamboli ya moko oyo ayebani na kongo ya mosali ya nzambe tolali tolamuki Kabundu Alesa abetaka bakaki nini yo na chef de l'état donc nazopesa bino d'abord merci napesi honorable merci na bino nyonso en tout cas nzambe na pambola bino mpona ntan oyo bino boye mpona tosolola makambo ngo nayebi ke boyebi nga naza mosala ya nzambe epui nga mpe na miyebi ke naza mosala ya nzambe eke mingimingi nzambe alakisaka nga makambo na problème oyo ezotala mokonzi na biso ya mboka ebandi lelo te eza eloko ebandi mwa kala ndenge namonaki mwa eloko nakobanda mwa moke koyebisa yo ke namonaki vision ebandaki namoni président papa Tshisekedi père oyo asi atika biso nzambe apambola ye donc namona ye na bidon ya jaune oyebi bidon na biso mafuta sarko wana eza na mutu na ye na mutu wana ekangama na kati ya mutu awa eza na diamant eza na or epuis na nzoto mpe ya bidon wana eza na diamant eza na or epuis nzambe azoyebisanga ke bidon wana longola yango na mutu ya papa Tshisekedi nakolakisa mutu oyo kopesa bidon wana papa Tshisekedi akufaki nanu te nazwi bidon wana epuis eza vision ekei et par après tango baproblème ya maponami ebandi na kati ya Congo eye kosala ke na bapriere nanga nzambe ayebisinga sambela de façon que makila ekotanga na kati ya Congo bolandaki bino nyonso ndenge tosambelaki tititi nzambe ekotinda biso na kati ya ngomba mpona kosambela etango nake na ngomba nakendeki na Zimbabwe mpona kokata etango nakomi na Zimbabwe nasambeli makasi nzambe azolakisangaka makila ekotanga ezaki prévisible tout le monde bayebaki kaka makila ezotanga parce que situation ezaki vraiment bien te na kati ya mboka mais loko nazaka na charge wana nakende kosambela mais na kosambela ça ce moment là nzambe aye kolakisa ngai arc-en-ciel alakisi ngai serpent géant ange azokita na épée mpona kokata koneutraliser serpent wana alobi serpent wana nde moto abanda komela nyama abanda komela makila ange akitia neutraliser ye arc-en-ciel ezobima mpona kolakisa ke makila ekotanga te natali arc-en-ciel napesi mpe message nzambe alobi ke makila ekotanga te loba yango avant publication nalobi yango nakanisi yo ozwaki yango botiaki yango avant publication tozomona olati drapeau nalati drapeau wana ezalaki ambassade ya Zimbabwe bakende kozwa na ambassade ya Zimbabwe na badati bon nazaki nayebi mpenza date te mais ezalaki na décembre je crois na décembre vers la fin na décembre peut-être ezalaki na le 4 seconde suka ya makambo na décembre nde nakendeki bonne année nasalaki kaka kuna banoeli nyonso kaka kuna na kati ya zamba donc nga na fetaki bien année passée te donc ekosala ke ntango nga namoni eloko yango na publie yango nalobi bino mopublie yango mais ekosala ke nzambe alakisinga ke bidon onga napesaki yo nazolakisa soko moto oyo okopesa bidon naye komona bidon wana balakisinga lokola bato banda kopostile nzambe abimiseli ngai président na biso oyo asiko mpona nafongola yango te nazofongola yango mpo boyoka abimiseli ngai elongi ya président alobi tala ye moto akozwa bokonzi okobondela mpona ye kamata bidon wana ya papa na ye pesa ye nakamati bidon nazwaki epa papa na ye napesi ye nabi bidon oyo ndokosala yango mosala bidon wana eza richesse donc bokonzi oyo ye nde aye boye en tout cas ekozala bokonzi moko ya richesse nzambe akopambola mboka oyo
mais nzambe ko lakisanga sikoyo ke ba congolais nyonso Congo mobimba tokomi na bazemi batu nyonso na bazemi nzambe lobi bazemi ozomona ezali bénédiction batu bakobota batu bakopambolama wana eleki nde nzambe ayebisinga ke okoyebisa ye biloko mibale na biloko mibale wana eloko ya liboso na eloko ya mibale okoyebisa ye wana eza makambo nzambe ayebisaki nga mpona koyebisa ye mpo nini okoyebisa biloko yango okoyebisa ye parce que soki azwi bokonzi après 2 ans donc dans 2 ans bakobete masasi bapréparer déjà babete masasi soki azwi bokonzi mais yo kolakisa biloko oyo mibale soki asaleli yango masasi wana ekoya te ekozwa mpe ye te oyo nyonso bakobongisa ekosala eloko te esasi momalaki ngai na ye koyawa eye kosalaki na koya nde ye kosalaki babimisi kombo na ye mais avant nayebisaki entourage na ngai nyonso tala makambo ngai namoni baluru mabe bazali batutu bazali na bato mosusu ya poto bato ebele bazali badiba bato ebele nayebisi bango boyebisa baproche nzambe alakisi ngai likambo kosalema vote ekoleka boye et puis passation de pouvoir ekosalema na ndenge moko nano esalema te na Congo kaka makambo nayebisaki bango nde eye kosalema mais ntango naye koya awa naye awa nzambe aye kolakisa ngai lisusu likambo ya président Tshisekedi jour oyo bango bazosala prestation de serment balakisi ngai ye na kati ya chair na podium ntango ye azosala prestation na ye wana bazobete masasi balakisi ngai bato moko boye bazosala cérémonie batindeli munduki po ebeta ya kufela na kati ya chair wana nde kosalaki nzambe alakisi ngai neti lobi makambo ezosalema nzambe alakisi ngai lelo nabengi entourage na ye nayebisi bango bokeba lobi bakobeta président masasi na ya molimo wana eza makambo molimo wana eza makambo nzoto te nga eza makambo molimo toza makambo nzoto te nde kosalaki entourage na bi bolala te bosala tout bozwa ye tobondela mpo na ye sino te lobi bakosala eloko ata na pareil na telefone nabondela mpo na ye bato babandi kobenga ye natie motu mosusu kwa 2h du matin azela motu aza proche na ye ayebisa ye motu yango ye kokoma na 2h du matin baye kosalaki na tongo naye kotinda bato mosusu balobi tosololi na ye alobi baye babondeli mpo na ye balobi likambo kosalema te babondeli nga bibo nga na ngai nabondela na pareil et c'est comme ça que ntango bango bakei eloko yango esalemi ntango eloko yango esalemi donc ezalaki liwa ntango eloko yango esalemi donc nabandi koyebisa bato wana nayebisaki bino nini bato yango bazali awa mosusu mpe aza na voyage nayebisaki bino nini nde kosalaki bango balobi toyebisaki ye yalobaki te mais momoni sikoyo eloko esalemi sikoyo nabandi kosambela na kosambela wana eye kosalaki na bapriere ya bato na bato bazalaki sur place tout le monde bakomi intercesseur na bato mosusu bakimi ezalaki liwa parce que soki moto akwei na ndenge azalaki wana ezalaka mingi liwa ou bien joueur soki akwei na kati ya terrain aza na kati ya mouvement arrêt cardiaque esalemaka mbala moko pa moto akufi donc ezalaki liwa eloko yango eye kosalaki yala moki ezalaki esengo makasi donc eye kosalaki nakumisika nzambe oyo deuxième message onga nazopesa mais vision onga na moni na yebiso ke ezaki message oyo ememi ngambo oyo eza ya lelo te eza kala ntango nga na ye nakoti sikoyo ya contact na famille na ye po toyebise problème oyo naza nango nayebiso ke nabandi bacontact yango ça fait 4 mois sikoyo 2 mois euti oleka nayambi ndeko na ye mpenza biologique ozomona o balalaka na ndako moko na ndeko ne mosu ya mwasi bayeti epa na nga na ndako nayebisi bango likambo nazolinga nakutana na mokonzi tala likambo eza boye tala likambo eza nayebisi makambo mibale eza bayebisi nga sino ta kozwa problème dans 2 ans et puis ntango nayebisi bango balobi te soki eza ndenge wana 3 jours oyo lokolaki ntango akendeki na Éthiopie période ezalaki soki na Éthiopie 3 jours oyo azoya soki ayembala moko bokutani tochange banimero lobi batindeli nga motu na bango moko nayambi ye tochange banimero si lelo nazwi résultat te à part ye nazwi mpe motu mosusu kaka na milie na bango nayebisi ye ata bato misato mpo nga nabimaka te nazala na ndako nabimaka na nga te nazalaka na ndako nde kosala ke naye kozwa siko baprécision mosusu ya mabe yake bazobete masasi mpo omoni deja makambo ngo ebandi jusqu'à présent 4 mois mobimba oyo toza nango tozoke na 5e mois sikoyo nazosala nzambe likambo ekosala ndenge nzambe abandi kolakisa nga soki otiki okomona likambo ekosalema okoregrete okoyebisa nani yo moko oyebi ke soki moto aza na vision ya kopesa aza na prophétie ezala neti moto aza na zemi ya kobota azolinga abotela wapi nazolinga nabotela wapi ata jésus oyebika babotaki na place ya banyama donc place ya kobota ezaki te ezaki douleur d'enfantement esalemi mbala moko moto aboti donc moto soki aza na message ya kopesa ezalaka neti soki yo opesi te nzambe akondane yo mpo yo opesi message te okoluka nde nini okopesa obien na nzela obandi kolobaloba neti moto ya liboma mpo nzambe atilizaka na bato ya liboma mpona kopesa message
donc au koko okende pe atana weze tala boy donc ngala moni trop c'est trop et loko moko elinge salema ya mabe parce que na yaki kozwa ba précision ya mabe ya koboma mokonzi ndene yeko sala ki ngai nazo kende pour na pesa message parce que eloko mibale o esalemi nazo sous problème ndenge wana na batu moko boye bien ngoka mobimba eleka tie pa na bino nazo ki message pour na koyebisa couple moko pastoral ke bazo kufa nzamba zo lexa bazo kufa mais ekreya ki ba problème ka ndenge créer boye batu ba lobby ba musuba condamner nga ba musuba pingi yo ndo sana zambe yo ndo zo la kiseke yo kopesa yo bimisaka makambo nzambe na nganda zo bisa makambo nzambe na nganda nazo bisa makambo zanga iti nzambe ndazo loba yo kabonjo alesa bimisa likambwana ngape na bimisi ezande moko na ndeko na yo pende no bisa makambo donc ndeko sala ke na minute oyo bato balobaki trop ba musuba finginga na bimenga na sina bimisi likambo na bengi bango bayete 2-3 mois après na yene église na bimisi likambo na sokoli maboko na binga yo na lobby soki likambo esalemi nga na sina lobby mais auto zoloba bango nyoso mibale bakufa bato bafinga kinga ata mutu moko te ya koloba ke pardon papa to finga kiyo ata mutu moko te na bo basalaki ba émission basana kati ya mai osomona bambriema nde ko sala ke na minute wana na ye ko bimisa likambo ngo na kati église ko lukesika ko bota oyeba mo botika na église parce que na église na ngata wana obota wat na kana obota na weze oui moto na Nzambe ndingo zolo ba ko bota na église na yo ngapi nga baptisement iloko mukie ko kakuna makambo ko loba wana na bible mokonza mboka nyos roi nyos tout azaka accompagné na prophète moko prophète tu azaka tout le temps kolanda mokonzi so mokonza nga sala boyi prophète te ozo sala za mabe ozo conseil pour roi boni yo oyebi nzela ya oyiya oyebi nzela ko kende kuna pa président de la république azo yebisa na président et place ko tambola zala na ekenge nzela ko tambola za olobi yango te yo yekaka awa l'église na donc osomona biso boye ndenge osomona nga boye normalement naza pe moko naza responsable naza pasteur soki nazoninga kokuta na président nakotinda nanu bato liboso kotosololi nde basali audience baluki audience nde naye kokende siko tokutana yango nde babanda kosala wana lokola esimbaki te ndongo nde naye kobotela na kati église donc nasali au moins 4 mois ya démarche de façon ke tokutana na ye nde kosala ke naye na kati église mpona nini naye na kati église eloko ya liboso mpona na bimisi makambo ngo mpona ke bato oyo bazolinga basala likambo ngo mposa namoni deja mabe okomona ka lelo nzambe azoloba dans 2 ans likambo esalemi lelo bongo soki na bimisi ko lelo nakoloba nini liboso ya bato na ye de façon mabi nakobimisa ngo devant église eloko ya liboso bato bazolinga basala makambo ngo bayeba deja ka bayebi biso bazala troublé eloko ya mibale sécurité ya mokonzi bazala alerte bazala effeye bayeba deja ke kabunjolesa wana bimisaka makambo pamba te ndenge abimisi boye il faut tokeba eloko ya misato biso bato nyonso na kati ya Congo mobimba tosambela pona ye yango nde tosambelaki pe jour wana makasi tosambelaki makasi pona ye de façon que azwa bokonzi mais na ye kozonga na sima azwa araignée akufa te tosambelaki makasi et puis eloko mosusu eza ke na troublé puis soki na troublé bango bakoyoka ndenge nde boya pona nini tango yoki trouble wana ndenge nini toyepo mbundebeti mbundebeti waka mundelesa abandi susu te nzambe na ye moto azosala donc ndenge kosala sikoyo ke bino boye koya koposenga baquestion oyo bato baye mboka mobimba ezotrouble a partir ya message wana naza kuna te nazolinga nazonga na nsima yo sere tuvaka na boye ti obete eloko apres bomoni totondi ti bapanzi sango baye ekomi no walesa na walesa yo lingaka boye bon baprofesseur mo ezala mpe cope ozomona ke jésus azalaki moto ya batrouble abanda kosalaka bamakambo bato batondi soki oza na esprit ya nzambe na kati na yo ekosila nango te bamakambo ekozalaka moto alamoki walesa ye wana yo moko kaka te moto aza na nzambe na ye yo mpo oza na nzambe na ye moto aza na nzambe na ye yo ndoko oyokaka le dieu d'abraham de moïse ndenge nzambe asali na abraham na moïse na eli na élysée na jacob eza ndenge na ndenge moto aza na nzambe na ye donc eyekosala ke ntango ngai na yake ezaki ngai te ezaki esprit etindaki ngai nasala ndenge wana ntango omonaki ngai nalobi ke na minute oyo boye naza besoin na mbongo te naza mpona bakende koluka mbongo te na bandoki oloba mpona bato mosusu soki bapaster soki bato mosusu oyo bakozala baza kointercale d'une façon d'une autre soki bato mosusu baza kointercale croyant ke soki walesa bakutani bakopesa mbongo ngai nazaka na makambo mbongo te ngabi naza problème akende kozwa mbongo te et puis lokola napesi message boye nakokende lisusu kuna te esili biso tokotikala kaka kosambela tozobandaka kosambela mpona kodétruire eloko wana ezali révélé eza condamné par la prière yango nde église tosambelaki makasi bato baleli bato basambeli ozomona eye kosalaka makambo ebimi batrouble oyo bato oyo baza bapaster bato mosusu ya mitema mabe bakatika mwa place wana nalobi ke tala place eza boye ngai nakokende te
mokoza koya koluka ngai ngana kokende susu kuna te naza pe besoin na mbongo te mama $100 ba $100 ale bakatika wana aza mutu ya parti boye aza boye azoninga aboma mokonzi tango yalo bakabo mutu akufaka soki yalo biboye okufa okomona ka mokonzi akufi soki akufi eza problème na ye zoka nde tala problème zotala Élysée azopesa message par roi basyrien bazoya pona kobundisa Israël Élysée azomona ba complot na bango bazosala ozomona et tango bango bazoya Élysée azomona déjà zo devansango ake koyebisa roi bosala plan boye bato bakobimela boye wana ezali bato nzambe oyo nzambe atiaka pona kocontrôler nde kosala ke tango bato yango baye kokota na kati ya réunion badécouvrir ke Élysée mutu azosala bamakambo wana nde balobi bakende komaîtriser bakanga Élysée nde bakendeki basali complot bakende kokanga Élysée balobi soki tokanga Élysée bakoyeba lisusu te nga nayebaki ke na makambo nazoloba peut-être bato oyo nga nazali na kati ya kodévoile basekret na bango nde bakoatake nga bakoloba ke mutu oyo lokola azosala basekret na biso azobima to atake ye mais makambo ezochange na bato oyo nga nabimeliseli makambo bango bakomi neti nazobundisa UDPS nazobundisa mokonzi nazosala boye peut-être napesi po akufa message na ngai ezaka bien te nazolinga akufa mpo na nini nalingaki nakende pa na ye te mpo ya nakende koluka donc omitia na place na ngai nakende ka na nzela nazokende boye papa nani kabundolesa nafandi na libanda nazozela ngai ndenge ozomona nga boye na ye mpo na koyebisa oke ndenge ezali baserviteur de Dieu ya Congo to perdre valeur mutu na mutu aza na mosala na ye mokonzi na biso baponi ye pona ayipa nzambe mais oya biso bokonzi eza na limite te ozomona baponi pona nzambe biso toza ba prophète atakala ba Samuel bazaki wana baza ko diriger baza ko orienter ndenge naza boye nazali wana naza na eloko nzambe oyo cela veut dire naza homme solution cela veut dire il faut nazala na valeur yango ndo ozomona ke nakala ba serviteur ba prophète ba banda ko kende ko yebisa à un certain moment ba konzi ba banda ki pe ko consulter ba prophète ndongo somona kena minute oyo bakonzi babolongo kawa bamusu bazokene na nkamba oyebi na nkamba bazokene balongoli pe sapatu bakoti kuna visible bato bazomona bato bakena Nigeria bakena ba avion bakekuta ba serviteur de Dieu ate sikana zaki na mboka ngona sikana Zimbabwe ezana musala moko ya Zambia zaka na Zamba bakonzi bakende kotala ye mais biso to perdre eloko ngo soki ngana lobi peut-être ke ngana kokende te mokonzi akoyepa nanga na lobi mabete pour na yebi ke naza homme solution lokole ye mokonzi azali wana aza chrétien ayebi nzambe aza mutu ya nzambe nzambe ayebi kaza nzambe nzambe mutu achie place wana monde mobimbe yebi akoloba message wana boluka na ngasko kabundolesa pona lobaki ndengwana po esala teke ngana zokene susu pona koloka $10 $20 na langage nanga ezali orgueillité eza orgueil spirituel pe ezalaka ya mutu azo komi sentir ayebi ke naza na nzambe bakoluka nga yango nde na pesa ki message na kati ya batu. Donc pendant que vous avez kati mo muke soko za motono soko tunanga na continuer mo muke zaba pambola. OK, moto na Nzambe tango koloba makambo koloba wana. Pona nini tango fanda ki musali odina ngai comme pasteur. Yepe magaza chef de l'état aza comme mondimi na yo. Makambo ebisaki bandimi na yo okoka pe koyebisa ye ndeko Félix na ye ko mona yo. Tala makambo na yeli. To mona tanga musée le père. Ezaka maman moko bakindaka pa musée, ayebisaka musée tala boye na loti ndoto feti moko munene sami na Afrique centrale mais sami na kata Congo na monio ozaboye malgré to yebi osulaka mama wana asuka na prison ya makala mais alobaka to yebi oyaka boni boli yope kona koluka to yebisa ye no so songa na sima to stole ki étape wana étape wana ezali ke na sala ki démarche 4 mois et simbité nde na yaki ko sala est-ce makambo sko lobi wana makambo bazoloba ya 2 ans wana eza ya solo to eza lukuta olobaki ya 2 ans ozo songa kana sima oui to to liboso no oui ya na pesi déjà message ke na ibandeli na fongoli déjà place wana ke nzamba yebisaki ngaki na 2 ans soki alandi directive oyo ko pesa te ba ko bete message eza confirmer ce message confirmé yango nde na yeko confirmer yango de façon mais tant que ce qu'on peut bandi ko sambela de façon que tout détruire eloko yango pour essayer les sous-souter tout le monde to sambela eza te ke e ko salema kaka te lokolo to bandi déjà ko sambela e ko salema les sous-souter pour tozo sambela tout le monde est alerté ndenge za wana ko linga te eloko ngo esalema tozo sambela ko salema les sous-souter tozo sambela et puis na biso ke to ko sambela l'église na biso ezali to ko bando sambela ba to pe bazo landa biso na monde mobimba na poto partout dans le monde ba komando sambela eloko ngo salema te musali na nzambe koluka kobota toye to boti na hôpital mwana bimi na défaut na mutu siko to salani
tolukaki tobota toye mama aboti mwana sikoyo abimi na defo na mutu tokobongisa mwana de façon ke mutu ebonga ti siko nini okoloba na peuple congolais oyo bayebi kabundu alesa ça va faire na ye oyo bakoretenir zamba pambola fona question nazopesa tout le monde bosana kati ya kolandanga nzambe nanga pambola bino ezali évangéliste Claude Kabundu alesa ou azali ministre de la défense na gouvernement Jésus-Christ donc nazolinga nayebisa bino ke ndenge bozomona nga boyebi nga boyebi mpe ndenge nzambe asalaka na nga wana mpona koshite moke koloba ke nakutanaki na mutu moko ndenge nalobaki papa moko honorable batoni empinga ti basu na nzela nzambe alakisinga ke papa oyo akosala paralysie akokufa nalandi papa wana na kati ya mutuka akiti nayebisi ye papa tala nzambe ndenge alakisinga azalaki mutu moko numéro 1 nayebi te soki ezalaki organisme nini azalaki droit de l'homme azalaki na numéro 1 droit de l'homme na Congo et puis nayebisi message mais lokola azalaki na mbongo amoni neti nazoluka mbongo nayebisi nazoluka nanga mbongo te eza message napesi 3 mois nzambe apesaki 3 mois mais eye kosala ke tokutani na ye te abanalize yango aye mpe tokutani te mais suite nango aye kokweya asali paralysie akoti na kati hôpital sikoyo bakena na Afrique du Sud esimbi te baye na ye awa nde ye kosala ke na minute wana nde akeko akutani na ndeko moko papa sola oyebi papa sola wazaka na pressing azali mbanda na ye ye na kati ya paralysie na kati ya hôpital liwa ayebisi ke tokutanaki na Kabundu alesa apesenga prophétie tala likambo na boyaki yango yalobi te azaka moto bien te soki apesi prophétie ezaka bien te il faut kokende tala sikoyo ndenge okomi nde papa sola aye kokutana na nga asiplie nga tokende nga lobi te nga na kokende susu te mais insiste makasi naye kokende na bondeli mpo na papa wana mais malgré na bondelaki azalaki na niveau moko ya bien te atelemi mamuka ye asengi bolimbisi na kati ya église mais ndeko nazoyebi soki akufa ndenge aza boye aza na kati ya mabele akufa nazongisaki lisusu likambo ya Ngoi Kasanji na Mbujimayi ngai naza na Kinshasa wana telefone na Mbujimayi nalobi ke nzambe azolakisa nga Ngoi Kasanji wana bazopostile sikoyo ye kosala ke nayebisi ye ke azokoma gouverneur na Mbujimayi mais garçon bazofanda na ye Ngoi Jeff garçon moko boye komone Ngoi Jeff nzambe azolakisa nga yenda aza bras droit directeur ya campagne ya Ngoi Kasanji mais nazomona ye na makambo ya kindumba na basi akokufa akoumela te na kati ya nani yango Ngoi akota na nzela mabe te Ngoi Kasanji abima gouverneur ayambanga pe na ndako na ye abima gouverneur a remercier nga et ko sala ke garçon wana ayate après une année soki 3 mois sur 4 mois abandi kobela akena frisi de simbite garçon wana yeko yana Kinshasa wa moyen te ayeko pesa nga montre ya munene ngabi ozo pesa nga montre na munene mais na retard ndenge ozawana okozo kufa na yo akufa pe to kunda ye dans un message à bien te na 2003 na pesi message na Kasai na 2007 nzale kokota na kati ya mboko oyo 2007 exode ko sale mabato kende Lubumbashi Kinshasa nazo yebisa yo ke na pesi message bato bazolanda bato balobi menzala biso tozana mbongo biloko nyonso tozana ngo bongo nzala ngo eko ya wapi eye ko sale make 2007 makambo ngo ye na 2008 ti lelo exode salema bato bayena Kinshasa bakena Lubumbashi bato bandima bato bayebi nzambe na ngandinga zali nazo yebisa bato nyonso bazolanda nga bokota na kati ya distraction te Kabundu alesa azali prophète aza mutu na Nzambe naza orgueillé te mais okoma na nga nazaka sérieux na lobaka mingi te mais soki nakomika na chair na changer na ye mutu mususu eza esprit ya Nzambe mutu azotindika nga nasala makambo nde nazosala mutu na mutu aza na lolenge na ye bapaster bazali wana na bapaster mikolo mosusu nazoyeba oyo tokuti na kati ya Kinshasa wa bazoba mutu yango awuti na mboka est-ce que Jésus ayaki wapi abotamaki wapi na mboka ti bongo David azaki wapi na mboka ti Jésus ayebi makambo mboka te Jésus ayebi Saint-Esprit azopesa na kati ya mutu atoza na Kinshasa eza na grand village ata poto eza village ya munene biso toyebi ka ville moko eza lola amen ata bato baza na poto baza na village mais soki obungisi Saint-Esprit muka yeza te peut-être kindumba olobi ke to attaquer ye yo uti Mbujimayi yo tuna biso donc toza kuna te eza ba polémique eza makelela wenze donc tozolinga bato bakotelema ba serviteur de Dieu o bakoko mipesa pe poids tout ça de façon que ba chef de l'état ba konzi bazolonga na bamboka mususu bazoyawa to bondeli pona bango balobi to yepa Kabundu alesa prophète azana kati ya Congo ba yoki mabamba zongi ndenge bazomona na Nigeria ndenge zosama partout dans le monde donc tout tozongisa bonzambe wana pona kozongisa bonzambe to éviter esprit ya Esaü ya ko vendre droit de naissance ya ko teka droit de naissance pona mbongo toko kozala wana te pona kolanda ba politicien na sima pona kolanda bato bazeli vina njinité ko fandaka na salon na bango ba pesa biso mbongo to bungisi bonzambe to bungisa esprit ya Gehazi ya kolandaka na sima pona kozwa mbongo ko bungisa Nzambe to garder ata osala mbongo te mais garder Nzambe na somo na Élysée
bayeli na man mutu moko lever en dignité aye pour aguerrir ye ayambi ete alobi kendo miboka na mai 7 fois tango miboki ayena ba biloko apese ya boyi biloko Géasi alandi mutu aza na nzambe ata soki alali na ndako ya mabele agarde bon nzambe tozolinga to garde bon nzambe bato bayoka ke nzambe aza na Congo basala nzambe mpo bazobanga nzambe baza na Congo eza teke nga nazolanda président mpona kozwa quelque chose nalingi ye aza mokonzi na biso tozobondela mpona ye tolingi scandale esalema te parce que soki lelo oyo alali na se nani akokalme mboka oyo bato bakoboma na scandale ekozala tozolinga nzambe asunga ye lokola bapesi bidon wana ya jaune na oti oloba lokola nzambe alakisi bato baza na mabumu bavimba bato basepela tomona mpe loboko nzambe moto oyo azobanga nzambe afanda mpe na kati ya mboka amen akende liboso tomona gloire na nzambe yango tozoke na ndenge wana mpona ba distraction te bato bakati biloko na nga bakati biloko ya mike mike balobi tobundisa ye bajournaliste moko baya kosala na émission awa babengi bango na bapaster bamikolo mpo nini bino bokoki kosala émission bokoki kosala boye bozomona ke bokonzi échange biso tozolinga tose positionne bapositionne biso na bakonzi mpo na nini boke bosala to bozwa mbongo yango bodementir bozoyebisa bajournaliste badementir banani wana bapaster kaka moko tozoloba oyo donc eza soni makasi nga na ye na compétition te mosala nzambe ezali complémentarité mutu na grâce na ye mutu na don na ye yango nde nzambe apesi 5 ministères mutu na don na ye na ba grâce na ba ministère na ye mutu aza na badon nyonso ezaka Jésus mutu aza na 5 ministères nyonso eza Jésus abakisa na mosusu biso tozosala comme cela veut dire tozosala en partie bolanda distraction te nazali awa nakotravailler monde mobimba bolandanga mutu asala ke boyina ngai te naza serviteur de Dieu nazo sala musala pona mboko oyo nakobondelaka tango nga nakendeki na ngomba 2 semaines nazola mabele nani abimisaki ke ayakansele kobima kimi ekozala kati ya mboka bayokaki mabe po révélation ebimaki bayokaki mabe oh tozuye bokate eloko oyo bobwaka bayina ye bakoyina nga me nzambo akotisanga na mitema batu bokobimisanga na mitema batu te nzambe asa akotisinga na mitema batu bokobimisa ngai te nazawa nazoda na mabele ndeko nezer nzamba pambola yo na pambola pe frère ndemo lati bien na ndeko pe olati bien très bien na sepeli pour la charisme nzamba pambola bino au nom de Jésus. Merci bandeko ba comprendre déjà ambiance ya musala o isinga aboye yango tolobaka toujours na bandeko soki olingi aux informations zwango na source toyosaki bino kenot na plateau toza na invité oyo aza ko présenter te mais tellement za musala na ye oyo lelo aza isusu bopanzi sango te mais aza awa attaque député national tellement élu ya Lukunga maza na qualité à ko défendre 26 provinces azala ki libanda mboka nde a préféré a participé comme invité tango totuna mwana mboka prophète Kabundu Alesa Mutuna yango na kotuna mwana mboka Eliezer Tambo député national komona musali na nzambe koloba avec sérieux komona ndenga zo toka bu esali ndenge. Bon, merci beaucoup Fofana Pengena Digeki tozalaki na déplacement ndenge bandeko nyonso bayebi tozaki na tournée na chef de l'État toye kozwa sango ya que pasteur Kabundu Alesa azali kolakela chef de l'État liwa tolobi tozaka bato ya kozela boite d'abord oyo eza Lukunga bisika bavota biso tolobi tozoluka pasteur Kabundu Alesa toyeba réellement parce que il ne faut pas que bato bakomisa mutu esika moko et je l'ai dit mosali na nzambe a qualité de transmettre o nzamba ayebisi ye ne faut pas que baluka ke babandi ko bongisa ko conduire ye omoni il faut lo babo. Je venais de discuter d'ailleurs avec quelqu'un quant à ce maintenant tangu bazo pesa message na mosali na nzambe il a droit de transmettre le message à qui de droit faute de quoi il y a qu'à porter responsabilité et le quoi ça la kiangwa mais biso to linga to comprendre que pona nini akenda kité yemo kwa uchi ko expliquer yango to yaki ce n'est pas que akenda kité
alukaki banzela ya kokomisa message nzela ngonde memaki ete. Comme il voit que maintenant ces alikoya alukata ndenge moko boyi asala. Mais qu'est-ce que j'ai dit ici? D'abord, il faut batuba éviter qu'envenimer situation ya pamba. Ya liboso j'ai entendu batuba lobi soki ezala kabila azalaki wana balinga bakanga heureusement kabila azape wana li soutien. Bikanga kanga pe et ceci. Wana ezala liboso. Ya mibale ya linyikola kisanini. Il faut que je rappelle ici tata oh basi bakanga batu batinda batu ke babete masasi babomaye. Je me demande ce qui na église mieux vaut bati qu'elle encore ba politicien. Mais ce qui na église est comme makamoko boya koluka muto a disparaître. Il a bien dit lui-même, je ne sais pas si j'ai beaucoup de choses à dire. Alobi que ministère est à 5. Mutuna mutu azana oyaye pona batu ba se compléter. Mais qu'est-ce qui fait que ba pasteur ba komi ba ennemi ya ba pasteur mususu? Au lieu que ceux qui oyo ayena prophétie, yo yena évangélisation, oyo aye na apostolat ainsi de suite. Je pense que c'est ça. Yango na yaki pasteur en tant que d'abord élu, deuxièmement makambo ya nzela il ne fallait pas que to kayango na yaki na équipe nanga pour que ba congolais bisika nyonso ba ali bayeba nini Kabundi Walesa lobaki. Est-ce que toko souhaiter parce que j'ai aimé les trois choses oyo alobi. Ya liboso ba bazo préparer makambo place bazali ba kolenga. Mais ce qui est curieux, information ya ke balingi basala coup d'état balingi basala bo ça circulait sur les réseaux sociaux. Mais tu as agitation té. Parce que ou tu pas mosali na nzambe ezo en plaire mususu. Je ne sais pas. Yami balé et kenge pas bato à sécurité. Ça ne sert à rien à koluka ke to kanga mutu to cha ekuna. Bino ndeboza la ekenge pour que mabe komate. Yami satu oya lobby ezake bao basambelaka ezala ba frère en Christ ya frère Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ezala batu mususu basambelela ye pour que mabe yate. Donc je pense que c'est ça prophétie oyo. Pona bandeko ba éviter et yaka avant wana zalaki na Zimbabwe, je pense nous avons diffusé ça. Oyo alandate ne peut qu'à recourir à ça. Donc to déplaçaki eza pona yango pona kotali sabatu que nini yango et le cas qu'est-ce que pasteur Kabundi Walesa lobi que Félix aza rien ngana zana mbongo trop posa mbongo na yete. Non, il a dit tout simplement que si je les cherche, ce n'est pas parce que j'ai besoin ya kozala mbongo epa na ye ezaya kokomisa message ya nzambe epa na ye. Je pense que ce n'est pas de l'orgueil. Yango wana parce que ba pasteur rebelle zaka ba moni pasteur ba moni mendiant ba moni pasteur ba moni mutu abisenga senga ba appel de fonds oya ebandaka na ba je me ebandaka na ba 100 000 les autres qui t'a ainsi de suite. Donc je pense que c'est ça. Oui, honorable ngana tuna raboyi honorable na mboka lokwa Nigeria ya honorable moi question moko muke na mboka lokwa Nigeria moto na nzambe moko ayebisa mukambe munene ya politique mboka wana soko makambo lobby na peso 48 heures ceux qui osengi pardon te mabele oyo komela yo mabele mela na Nigeria wana be église ezalaka mais boni boyi na Congo na biso ba pasteur ba politicien ba melaka bango mais kuna ba politicien de sens contraire. Non, ce n'est pas le sens contraire. Il faut eba eloko. On dit que on saura qu'il vient de Dieu si ce qu'il prédit s'accomplit. Mais awa kobanga ya mwa muke ya batuzani. Il a dit ici, tant Mosali Nanzamba Zolo avant, ce n'est pas que Kabundi Walesa za prophète de malheur. Mais bazola kisaye loko et sengeli kosale la eloko wana pona ko contourner yango. Il a bien dit que ce qui est révélé est condamné. C'est ce qu'il a dit. Namboka oyo Kabundi Walesa a fait sa prophétie sur les couples Hollande. Batretaye bandoki aw. L'essentiel est-ce que ça y est raison ou bien il faut bosala la oyo akosenga bino yete mto akosenga. Nzamba akosenga bino bosala pour que mabe yate. Je pense que quelque part là c'est ce qu'il fallait comprendre. Mais ce que je sais, domaine na domaine ezana batu bazali. Mais bao bazocha sérieux na domaine na bango okomona ka ba misuso bazocha sérieux te bazobundisa bango on a compris na kati. Donc c'est comme ça que nous avons ce qu'il a dit. S'il y avait des pasteurs sérieux, ils pouvaient soutenir, décréter même prier, gens de prière, ça mêle ça passe. Je pense que c'est ça. Mon mboka Eliezer Koyokayo, ozape moko utiki maambetali kopanza sango. Mais comment on a besoin d'informations, mais baké ba traiter en peu le lengue singilité. Nini ori koloba pe na le lengue ya makamba lengue.
mpona moni koya na o awa opesi mpena bapandisa ngo mbote omoni ndenge eza boye oyebi mpona nini napesi bajournaliste mbote ava na vanda ngai natikiki journaliste te ngai ndenge naza boye bazowelela na ngai nde micro parce que il n'y a pas incompatibilité entre mosala ki député na ki journaliste eza te c'est l'article 108 ya constitution eza te yango bandeko na ngai na basi na mibali bavandi awa ngai naleki bango te jamais ndenge baza bajournaliste lokola nga alors na ye namoni bango ndeko tomonanaki te topesani mbote parce que eza na bato bazomona ki danger ya ki député ngai nazomona yango te toyaki l'essentiel eza nini la vérification de l'information ndenge bato baza agité na ville tolobi bino ata crash esalemi awa na ndini bozozela tv 5 elo mais kabundi walesa azalaka kaka awa na bon marché tosala nini toluka ye ti alors ye moko alobi bato bayoki je pense que bao basalaki intox place bavandi bamoni ke ebukani donc je pense que c'est ça. Merci bandeko ezalaka nde boye biso tokomi wapi tosalema mpona kozwa information mpe koklakisa yango ndenge esengeli meloko na sepeli na prophète Kabundi Walesa apesi batémoignage ebele mpe azotanga mpe bakombo azolimbola yango biso tokomi wapi tosali ya biso kaka mosala me tolobaka eloko moko mpola musa moto na pongi il faut tala ndenge nini mpe alalaki ya biso tosali mosala merci na prophète nengo ya biso.